Nelson. Aha, yeah. Pona nini kokanyisela moninga no mabe. Pona nini konyokola motema motolingaka ye. Bebe nanga ya motema ye. Moninga nanga na bampiaka ye. Lipasa papa nangai. Kumanyo soyanga. Avantage na ngai. Wana zolo bana. Nasona boaki evandi yo boaki na kimi. Yo penza na moni une partie mbongo no fogo sur la mode traitement. Oh. Fogo sur la mode traitement na télé. Mana capable de sabi nonko na mbongo na bandi peka maladi siko. Wasko ba bébé oyo sana ko. Kate maladi timbo we comme $100 après na bi. Oh kufa yo moko. Oui, erozokola. Wando pe tendance à mutu mwaza mayele. Erreur na biso eza ko chona classe. Donc ndiro ke yo ko la nesko buzobe ko musika na ndengo batako. Suka na ngabu no bia liboma wana go éviter. Mutu abo esko liboma na food. Vous bomba identité na binoki. Si yo po kiti po mbongo. Ozwaka mo ke pesa mibali no abe musicien. Bana mieto kabula mo. Bon, mbongo to kabula mo. Yeto kabula. Yeto kabula. Yeto kabula. So ko eza na maboko na ngasike to kabula te. Na mbongo ateza maboko no meze yo. Kasi mo te ke lo na ngate mena osi longo décision. Ela sa place na zaleli. Pourquoi kindoki? Zambe ya yo mo te ya biso nyonso. Mutu akilama na satan na biso msato zate. Esa la magabo. Ata to beti na mecha ka to sangisa mo. Soka discussion bandi na luka banganga. Zambe na. Sona bominde ko na nzwani. Elo botin. Je mito kabula mbongo. Te to kabula te. Mbongo ya satana. Te ya satana te basala na mambo ebele so mwana église bo na 6 mbongo te. Ya satana te. Siko lupango eza famille to teke yango yo nika to sa ide no pourquoi. Ide ni na pesi. Idonga na pesi na bi ya maravilla. Idonga na pesi ya mabeza wapi. C'est ça. Donc voilà, yo to somba sous lupango. Mais c'est ça. Mais to teke lupango to somba sous lupango. So ba teke lupango ba somba ni bilamba la tato mba sa faire. Zambe na ngai. Pourquoi to ko sela mbongo pe mabete bano kwa famille ba finga biso bano bazo. Eh ba finga yo. Yo quand on doit réfléchir. O sepelisa mokili na yo moko. Mais na kati no makambo obimisa na préféré na solana ebembe. Moto chali lo baligwa lo bananga azana ete. Parce que ido nga na pesa tato beleli Saint-Esprit quitter à soutenir en ko na lobelo kwa mabete. Tabano ba mo bebe mai. Banani. Bakamada nga bakuluna. Ndeba santi to zumbongo. Yebsa ba mo zepa yaya. Zala no kimia maravilla yebsa ba mo zepa na nga. Ils ont diminué. Pour yaya dalongo liparna. Te nyonso zai calculer diminuer te. Azu pourcentage na ye. Oya papa leki déjà to pesi. To somba le pont cotoni. Na matongi. Matongi te mbule beta na passe. To somba na njili.
Chili topusani pembeni ya aéroport tokoteka susu po toetala biso bo. Si tosomba ndambo avion po tozala na facilité okende. Pourquoi otelemelanga boye? Mais polo makambo ya na tina te. Tolinga na Congo tocrée pe Kaye na Abel mobo. Nani siko wana ni Kaye nani Abel. Ngai alula ki Kaye. C'est yem to koma deuxième bible. Ngai makango. Atata tokola sona tumi matiti. Mini na yeke ndala mpanzi. Yo, c'est yo za Kaye. Au meilleur de aux amours à ma personne. Na matongi, lobato osomba lupangu na matongi. Ndenge exige peme na papa wema. Asa kufa te ngasi ko na ndoni na papa wema. Tant na omona lupangu wana na ndoka susi. Te to osomba peme na papa wema te. Bonga so na omona lupangu wana na ndoka susi po na ndo linge mingi. Neti yo siko sana eloko olobate. Yo ata tolobi telema tokende telema ka tokende yo papa maman na ye aona bela mowe yazani basali le prière à nécromancie esprit de mort et comment la kati na yo na kabole eloko te mbongo ezate na lingaka na informer bino yaya azwi yaye papa leki azwi yaye etikali nazosomba lupangu na matonge na aveli azwa na nga lupangu aguna nga bino bomemaka bisaka mbongo ya yo te correspond kasi yango oyo bozwa autorité za simple 5 bozwa kasi muto yo yo kokanisa mo et puis ça osangani ya martino ofuta ngo yo boko deko otetembe ya tika asimi nga alipekonire mwana classe yo pe bongisela te ozaye mutu apembe infection eyindi so baantibiotique elekisi azosekisa biso bacamarade na ye osekisa banani ozaye mutu apembe okoma tosubia etumbi mabele mais infection kasi bo maladi tolobezani tolukeloka na infection kwa mbongo so obeli moke obeleli nini yo enakana kozwa mpe mbongo totimi mwana okotwa bengisa mibali ne bakulu wana papa boni boye eza na kimia te ntango yozotalaka bakulu na mpe bakoleka bayebi ke tozolelo yo tozopekisa koluba infection yango ematio na motu omoniki esimasubu etimbaki bazelu ya solo leka boyo kokofuta basekre leka boyo kokofuta basekre eteleme nini wana yo nano boti te tolo ekwe yo boye olati soutien te zonga kuna zonga okewa yongo na banoko akale yangaka posano toyo remake on a péché eta kasi mwana azopesa impression naoloba po oyeba osala keba naza noko na gene makila na ma ezotambola ozo insiste nango awanga nakoselaka kuutiliser yo zala pesa mbongo yo kosomba place nomo yo Chada, qu'est-ce qui se passe réellement? S'il te plaît, Zala franche nangaï, obombe nangaï logoto. Je suis ton homme, je suis la personne qui t'aime, et puis au début que je suis en train de rêver quelque chose de grand avec toi. Nana poso Zala franche nangaï, obombe nangaï et logo. Chada, pourquoi est-ce que ton père ne me veut pas? Pourquoi est-ce que quoi accepter à ce que Nanaye et Panabino pour être humilié de cette manière? On dirait aussi aux qui t'ont ya kosolo lananda pour nous avec les arango bongo. Il fallait me faire comprendre que je ne veux pas de relation avec toi. Donc au CP là, c'est que Panabino na vivre humiliation on a kini alors. C'est ce que tu as voulu. Mais ça n'a sens pour une première fois on a vu dans la banane Botama. Je vois une dame à cet âge, je crois dans l'âge où il y a mon colo yoboé, elle a présenté ma botte mobile papa mobile nanga yeyo, il vient boyer bailler parce que il compte me prendre en mariage. Ma botte va bien mobile wana sans raison. Peut-être que papa j'allais dire autre chose. Ton père ne me connaît pas, ta maman ne me connaît pas, membre de ma famille n'a yebingaï azate. Mais qu'est-ce qui se passe réellement? Ah, le cause en explication, on peut s'en c'est que tu connais quelque chose. S'il te plaît, moi je ne sais pas. S'il te plaît, Raïs. Non, ça va m'embrouiller parce qu'ils ont légué la rage. Je ne m'attendais pas de ces papa, Raïs. Hein? Est-ce que son épi qui n'a pas bolingo, non, tu n'es pas qui n'a pas bandé la moussuna bolinga. Nanizima, on a mis mon famille dans la Raïs. Nous avons tout mon photo sans la bisomi balé. Tout le cas, et ça problème n'est pas papa. Papa a ligné nos juste. Pour ça, il faut consoler là. Nous avons la douleur à ma case. Toi, tu oublies, on dirait aux Obosana. Alors,
yebisa bato no bayaki mpona achat parcelle basu te bamboka bango mike mike wana bango baza na 125 mais nazwi moto alibere na 165 yebisa bango baya lisusu te bamboka bango mike mike wana bango bango opesanga 125 mais Dieu merci nazwi moto aservi nga déjà 165 000 $. Ça fait maintenant 4 jours donc t'inquiète baya su te nga tokutana kaka na lukilo sur moi 4 sur moi 500 au cabinet. Bon, naza ndako te. OK. Naza la terrasse moi na quartier kaka. Merci mon frère, merci. Ça va. Bonjour, bonjour. Bonjour, ça bien. Bonjour, ça bien. Ça bien, merci. S'il te plaît, na compte nanga bako baswa ta bouteille mo. Merci pour une petite. Vous avez dit ça bien. Ma ça bien na ikola. Azad. Ya un castel. Pesa e castel. Boko pesa demi na yela tambi balé na. Aya ni na mama na za na na. Na lobi J'ai ça quoi dérangement. C'est bon, on sommes bien les dérangements. C'est mieux faire c'est la famille. C'est nga na ozela muntu. C'est ça tout en aille au fan. C'est la qualité. On attend moi ndenge masanga. C'est pas ça pour je peux vous aider. Mais pour nous ah. Ya na problème ya te tout le temps yo ke ina. Bon me tromper dans moi si dans moi ke pesa te kama nanga. OK, bon ba ni singa la vie. Te kama nanga. Ba kino la méchant, on va la moi si de boka. Te l'autre. Comment va papa? Maman. Comment la coquette? Ah coquette. Au fond du temps à la carte wa. Na va na carte mais mimi te. Allô? Papa l'a dit bonjour. On a eu, et pas là, c'était une préparation, on a eu le temps, et puis non, je vais parler avec mes parents, et puis, on c'est une date où il faut recevoir. Oui. Donc, on une date. Oui, la son là qui n'a maman pas solo n'a papa. Il a fallu, papa Yebisangaï, quand même, que voilà, mon fils, et là, on a limité relation à Yona Mona Nangaï, et ça, il a coupé. Après, c'est une cause. Moi, il me dit rien, il m'a rien dit et tout. Kaka Pamba bon dans les vides. Je dois me faire décider. C'est dire peut-être que la femme avec qui je vis connaît quelque chose. Yango papa a réagi au moment. Je ne connais rien du tout. Na ebe le côté Raïs. Si si qu'on reprend la norme tout na cerveau papa et comme ko raisonner ndenge nini. Qu'est-ce na collé? Na za souvent la mukite na zaire na âge ko na dépendre na mobali. Na za na ndako na ngai nzamba pesi na grâce. Akutani singa na yo. Ezaki meilleure chose on la banolo kana fi na nga Raïs na kolinga na Pedro otiri. Papa le balan qui yo te Raïs s'il te plaît bébé je t'aime. D'accord. On va faire ceci. On va jouer un jeu ensemble. Tu vas aller chercher, comprendre qu'est-ce que ton père veut. Alors, il y a un monde vous permettre à ce que nous allons tous en complicité. S'il faudra convaincre ton père, le vaincre de sorte que tous allons ensemble. Si moi aussi je te disais que je t'aime pas, ça c'est un grand mensonge. Je t'ai toujours dit, Chada, si au côté de mon thème, tu verras que sur tout le mur de mon cœur, il est peint ton nom. Il est peint ton nom avec un gros et un grand cœur. Je t'aime réellement. Je t'aime pour de vrai. Ton père, ça a une nouvelle chance. Cherche à savoir ce que veut ton père. Je reviendrai. C'est bon? Oui, Ezanga. Je pense que babotanga mbala moko alobaka likamba moko na yebisa que déjà que toteki lupango eza ya papa na biso na kopeso elongo te oyo bino bozwa eza nde bolia papa bosattendre teke na kokata une partie mpo napesa bino na kopesa te nalobi no bongo epuis plus jamais kobengaka nga te kobengaka nga te na yebiso yo kobengaka nga te ntango ozobenga ngai nazoraisonne papa na ngai nakokaka pasi kobengaka nga te s'il vous plaît avec tout le respect que je vous dois kobengaka nga te. Tiens, pourquoi papa les bien dit? Machine, côté du pango.
na teki lupango nga na bengi manaka ye akomi koyela nga te nga longe nozonza mbongo teki lupango otika mbongo na bana banko eza kwa otambo yango bekosila nabombika mwa 5 minutes na dépense ya mitembi na nzala ngo kuna ya makaka dépense on est fait bon nous avons un projet naotala nano ensemble lupango mosusu na voyage il faut nazala motu azala pose nazala mpe na motu moko oyo azoconscientize nga mpona tembasoma mapango ya so otekiteki mapango ezala nango bien mama osaka elo moko obali mwasi moko po okeli ota poto otika nde baactivité art oke kosoma mpe lopango ya mais ozala na mwasi mo mobali na vie fozala na mwasi na oyeba ostabilise makambo bongo apesi na conseil ya yo ofongola po babakisa yo mena yango na esili te nangi na propose soki eza possible soki osisi bouteille oyo tokokende soki boite te eza fi ya classe nakofandi so banke bato tu bazoleka bazotalakana yo kitoko te par rapport à respect na zote osilisa ote bonga obani libanda omelata mwa 3 mwa 4 tokoma osala basalaka bo bazanga na mbongo po azokende na puiti mais yo soki puiti okobandela yango kuna po j'ai l'argent m'embête j'ai l'argent nasi na oyo naolo batiaki bakoma biso abandi makomone kasi okomona na bongo te komona moto aboye pamba te po akozwa pekisa alie yo priere nyama yango osambela oyo ka priere osala kola ya edi priere osala priere oyo edingwe nzambe esunganga konte bangona nanga bamonanga te na butu lelo yo edingwe shada telema na mwana shwana yo telema kinoko ngobiselo ngia top eleo ni ezanga yo longwa yo oza tola top top te mbongo ebongisaka moto mama na bino na tolo wana ezomona ya so te imtalaki avaboka so efase ya tolo adeplace wana na boye simatiki yango ndenge ezozonga remorke na 80 jours ekutana na moto moto wana na mapa yango boboli eza mabe nga mpenza assemblage nakatisi boboli alikasa akobika mokemokene akokende dubai kasi faki kaka zwa po biso lelo vi mpe change koko nzambe ayebi ndasala maome baoyo bazolia mbongo ata ndenge ata koko alia mbongo koko yo poliaka te akozanga mbongo te olakisana anglais nino makambo donc eza vraiment makambo eza vraiment très sérieux so amoni amikitsaka na ye akoboma ashi na ye na minute wana nyati ashi lakisa nano oza ashi ni 12 ans oza ashi ni nkolo shani wana oncle pe koko motala mbongo adiembelaka na age nini maseli nazala makambo ebele makambo eza trouble vi na nga oyo boko operdre nga mpe nde naza po ezolekela nga na motu po bovanda kaka jour mosusu boyoki babengi bino keshada kufi tona mama na yo ayaki awa tosololaki nga mpe natalisaki ye position nanga to perde yo problème parce que koko ekomi donc nazoyeba te eloko ni papa mobali yango ezela nano mobali yango eza oyo azalaka nde liboso azalaka na baloksi ya ndambo atia zo namelaka masaka makasi lokola ya motu atekaka biere adepo te oyo naza mobali nanga azali juste ka collègue totangaka na ye Aussi le bi oncle wax ça ko ko na. Aussi le bi oncle suka wana. O bo sana na sepa. Bo banani bakama. Bo wana moko. Bo banani. Yo na oncle de ko. Naza mwana moko on ndeko na bino atika. O bo sana na ko pesa na passe.
ezalaka nini mbongo nanga eza a na kati ya lupango mais komi to ozomona balokate nga botika nga boekarte nga bozwi bokisela yango bambiance na bino nayebi ti eza nini yo ozala na mibali te yo nde ozala oza vierge ozoluka bapesa yo bambongo wana apesanga éducation sona yake mpoli mais ezalaka baguerre awa osala guerre ngai na décor soki nazalaki mpoli eza lokwa moto azoloba alingaki naboma yo asi abomi yango ndenge na ye biso mwana olingi tozwa mbongo ya balocataire topesa mpo koni kolia na mibali libanda na kibitumba naoza nango na kati ya matonge awa kindumba obengela namonana na mobali te namona na mibali lelo oyo olobi oyo okosaka ko chauffeur ya moto chauffeur po eza na bashwa moko oza nango ezolasaka yo ndo ozwaka mibali wana mama na ngai deko tina vandi awa oyebi mwana aza na molimo ya division avandisi ngo oncle namoni ozala na compréhension par rapport à oncle décor nga na bina nini po décor aza mwana mama na ngai alobi oncle décor vanda nie nyamolingi tozipolo bambata po oncle décor ndenge aza wana akomprenate ke nga naza mwana ya ndeko na ye akomprenaka ngo te jour wana azwi mbongo ya balocataire nayebisi apesa nga alobi na nga alongwa mama no abotana kindumba alongwa nga na wana décor un jour wana kutu décor azoswa na telefone alobi tour oyo ye nde po azwa mbongo wana ndako yo na ye soki ekobebebeba soki bitumba bobunda soki milangi bopanza bosela vanda na hypothèse fanda très impoli vanda nye nokono mwana te esina lakisa nzoto nanga mwewa mama nanga baswahili nyonso akisangani boya mwana wa manke banoko na ye milimo ya mai bolamuka ya otikanga na pasi mawa ya otikanga na poale ngono alokute famille epanzani nango te je mitika belobeli moloko akoko mombo belele lokwa koko mobe malobe si okoma oloba kombo aba milimo obenga ni mai eza milimo ngo ebima nzeteli eza obenga milimo Jérémy mama na oza molimo lokwa mutu mo akola kalelo mkefo benga milimo mama no aza te mama no tuna comportement na mama no bonga boyokana te na kindumba oyo oza nango mama no angaka lingango ye mama ngo alingaka buzoba oyo na mama nango bonga boyokana akufa kuna maladi ya mkie akufa na rime akufa na rime kasi poussière kiponza wana tango azolandaka tata na ye yo lito sipolo bambata kaniti liwa yaya yaya otikanga na boloko Jérémy zali ka munene na famille mbape nzembo ngo Raïs papa na Obu bibi Raïs de comment ça Raïs oya Joseph Oui, Joseph, t'es président Raïs Kabangi, t'es Raïs Lubula, petit ami dans moi, je ballon proposant dans oui, bino hermo batambola ba komo musote bango pe lisusu kombo ya moni akozo ya mwana eza pour papa na mama ni babote na ngo eza te kazwi ngala solo na ba komo musozo amicha fina na danger na solo na mama na yo boye ke eza shwana yume okondani pena no tata na yote abotanga naza nto osela nga shwa tuna comme lokola wana imposer nga ya nya lukela nga mobali bozalaki babola wa ozali na makambo yote mwa mbongo ekomisa kolobiso te geno bakoso yanga shwa te yaya papa moko ta kolinga mwana na yake ndepesika ya mabe papa na ye moko ta kolinga moboti moko ta kolinga mwana yake ndesika pasi ngayo yebi combien na finga tata na yo po tata na za mtemotema munene alimbisi ngai eza lokola ba oto ofana ba na ndaku te okolisi mutu ma osa eloko te azo foutre rien tongo poko ko bomo na sola lipe andi mape abite ki baba na ye papa suko ojisa ezaka nini yo na ngai fanda kimia yo tikela papa ta lokola papa yebi ye sera boy bandako yebisaka ye malembe luka oyeba pourquoi papa azosa nini azoboya mutu akoboya kaka mpona pamba boye te koko ewumeli na ozela titani ye mpe aza mutu aza mobali kotinza kotambola esa na basi mpe esika azosala oyo bazotante ye
bazali ntango amonaki famille bozo compliqué akotikanga mpe kende ngai nakolinga na perdre soki alingi monga nalingi ye te soki alingi akozela mpona papa wana mpe moko eza kotelela mpe bolingo yango soki eza so mposa papa na yo kasi azomeka ye omeka ye ndenge ni papa omeka motu jusqua ka bamekana ma bolingo ya bato te koko puisque koencourage makambo wana eza likambo botelema oza na bolingo ya koko na yo alinga mabe koko no alinga mabe alingaka miboma mpo na ngati nani koko na mwasi ye pa alinga aspirine na kopa menasa bapala koko ya bino ezala ye différent oyo anga na omona comme si na problème moko boye yo mpe ndenge ozokanga bato osola nani sikoyo lokola bamikolo yo eza na zemi nana zemi te mpo ozokanga mingi libala eza nini me naza na age esi nakoli fo na bala bana ba 18 ans bakomi deya kobala bongo nga sikoyo naza déjà age esi nakomi bien na age obala pa koko vraiment nakutani na mobali na mo aza responsable raisi ti aya mpona mosala kuna baza koexige il faut abala asala wapi kinga kati asala na kinga kati ti asala papa poama makasi na makambo eza nini nayebi te bolinga ocomplike vie ya mwana c'est ça nga aza noko eza na babilo mosusu papa kotelema mpe me noko to atelemi alobi mpe boyelikambo yango elonga na yeli mpenza eza na noko na noko ti wapi noko ngati papa nasaka ya papa ye monte naza ya deux familles ya kote na ye na bino mpe fu botelema fu boloba ntango mobali na ye azwi place moko boye esenga babala mais faut pe cheke ne wawa te okoka bamankema ngai noko na telemi atuti mpe likolo mabele asaka noko ti modele akomalanda papa nokola mwana moke charisme eza te azwa charisme nyata mambeta poko bomonanga na oloba soutenir mpoza leloko nini bozomonanga bavantir ntango likambo mabe kongo swat boyike na kite ndako wana na ke place mo boye place naza te to na misali mabe nde boza na beza bomona ngo solola na mobala mwana na yo papa aloba benga non aza papa na nga na boyike solola na mobala mwana na yo atia kimia atika nga nabalana na mobali na nga soki azoluka lukela nga mobali na ndima ndenge na ye kuna tona barelation na ye soki esaliaka mbongo bato mosusu esala mpe bongo oncle tanto paliedi dadota bato mosusu oyebi te yango aza koampeshe nga na bala donc nga libala na yango esimba te nga mobali na nga nde ezaka isipo nga na poli ndenge oza na bakanda boye pesanga mbongo bimakene nga na osola naye na obenga yo eza teke ntango ozobima boye motu alandaka yo nana nini ozana mpe na kanda kopesa no teke nino shada kopesa no toza na kanda kena faut edanga nga ba difficulté mon on traverser étape mon ko so na pression ngo ko kango c'est le para shada chana lo mo balesaka ye kende na kopesa no sote ozana na kanda kasi weza ke mabalanga na bandalelo oncle nango ye na misimbo na pesi bozo loba te bovandi kima siko na zana mbongo na lobela ngo ba raisa sa aussi ah oui na mbongo na lobela ngo tala shada noko seria kala enduloko pene ya mukongo auti mayombe ke mwana kasalingi abala mwana bazofukama alati na bakosi moko nanu na basuka eza na bapoussière po efanda kaka na garderobe mais otala oyo noko bakilota kati esala singa etandama likolo ya moustiquaire donc na ngungi kutu ayeka boye akufi na solo o moustiquaire na nga ebomba ezalakisi ya ngungi apparemment omelaka mingi nga te namela mi te amela ndi mbaumba namela ndi mbaumba ya mbaumba nde bien esengaka molomolo soki mbaumba olangwa rapide ngai encore eza kamali so na tshebo na kiti oni mutala panisi vraiment c'est un grand plaisir pour moi je croyais peut-être rendez-vous pesenga oyana ote mais j'avais compris oza fille moko oza très correcte. Et puis, au y a au bagnot, et puis au commis, et en tout cas dépassé. Si tout le monde est responsable, soit PC rendez-vous babouya. Au bout de là? Nga? Ti. Au bala? Vous avez fiancé? Eh, vous avez bala na fiancé qui fait ça et qui n'a le long de tambo tambo abo. Vous faites ça le bala na tshimasi. Vraiment. Au moins on les kabu alandi, aux hommes voilà. Vraiment, vraiment. En tout cas, na pressa qui makasi façon d'être na yo, na pe na balate, na botate. Ah, ça pas nanga. Oui, na zanga moko. J'ai des chambres
toilette. Donc, Bon, Naza Moutabato. À des fois, j'ai des amis qui ont rappelé poteau. Après ça, fout à flat. Donc, il y a moins à préférer appeler bon. Vraiment, la CP de ma casse, c'est vraiment. La lingue. N'a joyeux vraiment en considération ma casse. Nazara bien, mais Nazara très colérique. Oh, ma bien dans le défaut dans la mon habillé. Donc, dans la ligne, moi, si mon côté nous vivons à 9h30, à 9h35, la bête n'est pas couvre. Oh! Ça va bon. Ça va muta kanda pena muto sukande. Oh, moninga penga nazaka bien. Mais na kala défaut moko. Ya nini? Bon, nana ba défaut nanga ya mibale. Moko eza mutu na isala bien te. Na pe mutu nanga ibalukaka pa pamba. Na lokwa climat Belgique. Trovanda ka bo pa moto mon malili a défaut pénéger koido mon la na kanda mon esengo mon pe mo pe to bambani pe ngam tuna isa bete pina bilobalo so pe ndé za ma famille on peut s'en faire confiance à moi ça na ko expliquer ma famille non peut so conseil mais nazani na système on loba ay bombanga to yo e ça pe na kina bisi mutu na isi bombanga non to comme on a ex na mo bongo azali na cuisine ye moboye abinda amona cuisine ye feza cuisine wana akota bikota kota siko cuisine yango mama ba cuisine amuta bokola ex nanga ya kwa bwa bandeko propre na ibisa siko cuisine on a essayé bomba ngai eyo mai cuisine yango kilo ba famille atangi na kombo nanga aboma yego na zepi na choix te bon na ndima ex nanga boyinga lo mi bale défaut per quantificateur global na muto bon il y a pas de candidature dans le but bon monde au fait de décourager la bolingo non on a CPI pour le bis défaut na yo on appelle le bianga nzambe azam mystérieux nzambe asara bongo akope so mobali moko ya bien makabarate mais yo moi so yé o lagisi mobali linga okaba mobali pa ko okaba bokomi image moko de même pe na yo oh yo zo mona mabe pa na yo ngape na ko ça le peut fort na faire changer tinga mona na ngoma bete na mona na ngade era mo penza défaut te bongo siko ta yo mo ko bonga bomba comme no tema peza mabe vraiment oh ngaba mona na ndolo bate na ba ndolo ba penza te siko yo sala ke comment on se comment loba nanga il faut que loba ka faut na commencer à se effort moi so ça comme effort et ça là que comme au dépasser maman dès qu'on commence ko loba na comme na bilobela makasi ba défaut ba ba mona ngo défaut mais ngana na ngo défaut te so ça mo te faut loba pour moi vana ne mona plupart ba loba pété au mona mo européen yo lumbo solo la plupart ba ba loba to moi ka mon fia na za mnoso za mnoso lo te zende ali ko loba te pour maloba mo so evandi maloba so evandi tonda parce que ça là ko niti mo pepe niti il faut ko bimisa ngo ba maloba eza normalement bongo siko ngaso na solo bomo ay koketa loba te eza normal fona loba et puis on a dit bien qui tourne kasi on donne le rapport toi nga là na ba liona na poto membi mi komi bundaka ndeka ezalaka nga pena naza aventurier o comprendre nga te na comprendre ki yango penza po tango zolo ba mama lopango wana na nde bongo bi bon to penza bongo lopango vanya bon à part cause compliqué te à part cause sérieux ça peut vantar te po wana mbongo bela lopango neti ba combien bongo te ka lopango na to lopango na ngai bon normalement fallait je lance à 85 mais nous avons 65 000 ndalo ngoli famille ko kolonga comme tete to na bana yo descente bunda na 180 bon na rosa pa posa mbongo le nazui mais oza muntu oyo oza le premier ministre yo mto ko gérer mais na senti no comportement na chose bien na senti oza na l'aise mais tout ngam na sabisi wa défaut ngami balenga moko yo kati oitikali mo ebo gérer po bidia ke makasi déjà kuna bien oui voilà dans la théorie sauf en pratique pour moi oza pe mama bino ayebo e passa sur le camion na lobeli so oza mama parti wana ni sport o ndeni la maman zate chance comment on va mozana na na siko neti neza boy ngai ba yebisanga soko yepa mobali okuti mobali na yo fo yo ndo ko changer mobali ulembela mobali ulisa mobali obongisa mobali na yo mobali pe po kabela oboy fo mona peke a moi so sela peke moi si epa na on ni ko to ta place mo boya so neto fimaka e o sombi cigarette na ko sombelo alimete
Omone. Après moi c'est mon akabana. Et tu moi bali mettre mon boy, moi briquet non c'est 5 ça fait 7 ça pour ça. Mbali soit mon bon ah témoin si on sait que compléter. Voilà. Omone. Et c'est pas donné à tout le monde. Moi ça se mélange mettre tout briquet soit les arrêter. T'as la carte. Maman c'est ça là bon donc on a bien gérer dans mayo. Merci. On a habité non très bien dans un l'aise c'est ça. Quand le ballon de ça est soulagé. Ah cuisine. Non, provision ezali vivre frais. Vous avez mon site sur la provision va vivre frais. La somme na bon ngamo na buna na butu na langue. Olambaka. Na meka kolamba, mais na lambaka bien ti. Ah ti. Si de lamba ngobie. Ti ka. Na ngandi sko na lamba, ngaso na lambelio. O banolanda ngasima se. Na lamba Ya selo. Bon. Mais ngadi so na lamba mutaza pembe na po tonto sola tema loba mi so eko ko ya nzungu. Nata no biloko nkasini niza. Te so eko ya te pardon. Et que sur la ligne à cuisine t'es quoi t'es n'est sûr on a oublié sur le défaut nanga pas défaut on a pris ça sur dans tout ça la ligne le belo OK donc bon ngano boa kama luba awa mais ngazo mais qu'est-ce qu'on a dans songi ça kasité yo ko loba yo tike no aka luke no mo mais là c'est vraiment bon mon était argent de poche mon ko za na payer ça bien OK ça na lamba mi pandi totumba OK ça la mani ni mabumeza on ça collé déjà. Papa yécoute à coûter na mobile à moi ba moyen. Mais yo coûte na maman na ya le côté. Ozola ta pantalon si maman be pour si maman la mozaki saleté. Ozako zanga na mbongo savon papa. Soko zui mozu a passa ye ba passa baninga. Tika mwana bale sika bolingo na ye ekufeli. Tant yo zo boya ya bala okoma ko sala ba makambu akenda zwa oya tika. Non, maman. Je crois qu'on explique bien pas top. Refus nanga est catégorique. Refus nanga est juste pour un temps. C'est que na lingi mwana azona nous temps na yé. Parce que le tout le monde a ban ebelé à quel libala pour fêter qui samedi 3 samedis après makambi bandi. Kozwa bon. Nzambe asala mutu na tana yo akozwa. C'est pas parce que ngai na tiaki liboso maman na ezemi na vandi na ina passe nde il faut ezala peka ka ouais linga bala ye pe kutie musala ekutie ndako ekutie apima razonga baza responsable à cause de moi c'est la responsabilité mais ya yo kuta ki le côté papa tala ka zona ta chemise mais chemise a besoin na bouton côté ya bana base tout ça ne peut jamais m'interdire il y a cause de la prudence. Mais age koki azui mobali ya kimia azui leo teke mobali soki ya kende zonga biso nde batosa musala ya kote ya mwana koyebisiki oke libala ezalaka aller sans retour kina place to bana kozela biso tozozela tomoni nanu te balengelaka oyo moni ti biso tozozela tomoni nanu te justement, mais vous devez aussi vous mettre à ma place parce que je suis le père de l'enfant. Ngane papa Achada. Donc tout le monde a pas les caliboso na ngate après ça une injonction que moi na bala kaka non. En tout cas, tout ça, je remercie chaque jour. Non, mais tout ça là-bas, jugement extérieur. Garçon, il est beau, tout ça, moi je veux bien. Mais il y a des choses où on a, en tant que papa et moi, il y a des préalables, maman. Ngana le miko boko la mwana ngate. Do yo sozo tika na mwana za pona boko la ye. Donc obala te avanda ka pana yo ko yo boko la kaye. Mais soki mwana yeba ke mwana mwasi nyonso. Soko ayeli boso tata na ye. To mama na yala akisi bango ke na zumu bali. C'est que akomi déjà na posa ko bala. Akomi déjà na posa ko longo na maboko na. Mais il ne peut pas imposer. Ko imposer ngate. Ako imposer ote meza nzoto nde motezo senga. Aje koki abala. Vedi makambo yozo boya yake no sana libala abando sala ngona libanda ayena kata ndako yozo muni mwana ona libanda zaka ne pa maman normalement makambo fone discuter on a top
Ayote. Top neza mama ya mwana. Ngana za pe koko mwana. Justement mais Coco atikala Coco. Ay mama limbisanga penza. Ikamute. Nazaka mutu malamu tangu na bandeko Mama, mama. Lelo na ko mutu mabe pona ko mkolobela Coco na ngapunga na bona. Non. Bongo pe toyoka na te papa. Toyoka na te po yelo wa boygo ya. Alobi yo kende nanu, po yo kende mutu kotela ka ye wana makambo azo sana. Hey, coquette. Non benga yo. Tu non benga. Hey, on évite que ça yo. Ok, ça va. Oui, moi c'est ndumba wa ko benge kombo nyonso. Tu non benga hey wana évite que non benga yo. Et wana. Yo, moi c'est ndumba za na kombo moko ba benga bino otali poza moi c'est ndumba zo luka. Na qualité. Parce que biloko nga na teka kana ebi ke eko servir yo te ponga na teka biloko ba responsable yo za moi c'est ndumba mon chondo. Za bato ba benga bon ba boma loambo. Babanda makambo depuis na concert ezo beta wana inde toi na Kasavu. Yo za mutu moso oleka oyebi singa bonjour. Ona zimbonga lupango. Na s'investir. Ne temi boya moi bo poto ka kaye. Yo so fanda place Mali. Yo so fanda place Mali. Yo ka mpepa Mali ka soko salisa Steve Blanche na ba shop. Mutu mosusu la kiselu sale la motoleka osilisi na silisi te o dinda so dinda na kozipolo bambata ka ozipola ngamba wani te yo sana soki tosisi obeta zapi na respect ko sa ngana nzoto te zela respect kasi tolo banani ozape na mutuse yo Jérémy mukolo mini omona ngai solisa pengo za ya malonga ngena swa ya na bino na nzoto na bendi etiti okay kuna place bambongo na ngeza deso olingo yiba kuna ayiwa mbongo mbongo yiba lungu zela kasi zela bonga na bonga mo bitumba brisque zalaka oh babundani brisque non ngana yaki na ide bitumba te na na banki ni ba peso information to yano ke ndobisa mo ke ndobisa onanga mukolo basaki commission kusuma le pongo monanga na équipe ba commissionnaire monanga zumu ko fongoli ozimisi so tele zo tele melanga lo kwa mopanga tele ro mtabeli boma sika na tuni yo za arrêter répétition fana ki mo sona yena pexo yes to ba chez bossa mo mo za arrêter répétition toto je comprenez na la ba mo tolo banani keba osopelanga biloko mama ya combien ndenge olati lokwa badansezo akala bano bengi abeti mutu bakindobika olobi te na ye na lakisa ye pas de problème nazoyoka bo fo simanga na nzoto ya soif na comprendre bino so pona perike mama zela te ozobendelanga ngana bino na distance okimotiki maison yeba liaka yo na mpo atalako orchestre coquette atalako ya orchestre ya coquette toyebi na biso eloko ezosala boye lokwa yo okokisaka mbongo ya libala ya top te ozokanisa ntango bakobala sala biso tokozwa mbongo wana libala esilaka te oyo toyaka kozwa ya mokie yango nde eza continuité ya libala. S'il faut n'abandonner la globale, je peux le faire. Je n'avais pas l'argent, mais aujourd'hui j'ai l'argent. Soki gasi on a osali yango te nani osali te yango yo oza na mposa bosola na top poza na supériorité likolo ya top mwana ye koyebisa biso ntango ayebisi biso soki amoni ke bapara na nga baza na makambo ya kolobela mobali na nga aza nanu wapi bwana nazoyeba te aza nanu wapi nasepeli te tika ye loyo ayaka silokwa nga naza na autorité te tika ye loyo aya boloba na mibali nalobi te ke oza na autorité te mama naza mwana na yo bandi je me sens gêné ya kosala no débat oyo chade c'est ma fille lokwa nzela se fumama to bandaki to loba moka non mais Chade c'est ma fille Chade c'est ma fille c'est à moi de décider mais justement les autres top te mutazo bala maman kasi top ne muto bandaki ko boyo da yini mutabota Chade mais justement je sais pas Wato ah maman tu ko bena na mopani ko maman ngai est-ce que je peux te voir ici hein moi je me sens gêné tout ça non
échange de parole au sujet ya makambu ya Shada parce que yoza koko ya Shada. C'est pas ma zone à jalousie. C'est-à-dire vous avez la main en balle on a jalousie. C'est jalousie, c'est zoua. Ça c'est oui, c'est la moi no zoua pour mon balle na linga bala yena mpongo cash. Yo ça la geste. Yo ça la pour dot. Ya zo ça la dot. Ya vous avez que ma passe. Papa, so moni pe moi te bala top. Ko que c'est mbongo nyonso. Mais non maman, top na vo bala même l'oblige en fait. Biso ko twana posa te obokende soki wapi oyo sisi lo na biso. Top na vo bala même lobby. Ata lelo yo ko sa so mbongo na biso. Tika ne mwana bala, fumula mutema mwana bala. Maman, Nayoki. Zela na pesa au transport parce que moi je dois partir. Il y a des amis qui m'attendent. Maman Siliki. Na Siliki na matana yaki na mbo. Maman. Mais bon, on l'a qu'à top té. Comment est-ce que vous avez créé le Longana no ato sola. Longana. Saba malanda ngulo. Longana. Landa ka yetu. Landa ka ndo ngomona kende te. Papa yako sola te kanga yesi paye. Makati muyiye. Amela mo de wako wa mpango. Pardon. Zambe na ngai. Na pingi semeki na ngapa na nini? Zambe. Na wiko. Na zamu to mabondeli mama. Na zana état de jeune. Yo état de jeune. État de jeune. Lobanga. Ona beta ote lobanga Jeremy na azoba. Nani ngalo babo? Yo. Sinti na beta yo. No, ngasi kwa ngili kama mweza yangana. Yo na usa. O sepela ngata lo beto skoye. Cher coquette na ire. Yo na sengole. Oui, non. Madame. Yo empolele dofina pour sa grand frère. Moi ça yaya. Zana motema bon mama. Ça motema. Yo parce qu'on l'a au kitipe, ko kiti. Moi siko yondo zabo. Tayo zo négligeable. Ba ya kabangu ba ko ba tayo ba so duka. O comme chef coutumier. Non mais kateka na muyombe, na geluka ni ba ya kakuna. Muyombe na kenge ba so. Sima fo yiba kai. Basuka. Net moni yo na kanyo. Tali net. Tala. Tali net o kwa. Nena beta yo. Tano ma salite so zo tamwana ko gate. Tano ma salite. Malanda ngulu. Ala ta pantalon kwa rafia. Abisingi boy. Lokwa njembe anga bina rafia. Bongo sakananga. Ala siki lokwa ba danser sakana. Nazo singi mama to tili na tele so. Oh, koketwani, koketwani. Del sol. Pona nini kokanyisela moninga no mabe. Pona nini konyokola motema motolingaka ye. Bebe nanga ya motema ye. Moninga nanga na bampiaka ye. Lipasa papa nangai. Kumanyo soyanga. Samuli momo te mapi mabanzu nangai.